ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Ah, ezara eronde se na bimi na ngai. Nazo soka bilamba. Nyo soka po papa kolo lopango alingaka te bana basi baya kotalanga. So vana ebaka lopango ezabo. Nde na kota ka te. Ah, mama sako ya wazate. En tout cas, Yanzambala. Bala rapete, mosa sogela ko bilamba. O ku faka na kisele baboye. O ku kangate shaitan. Auzu billahi minan zalika. Nzamba tianga musika na batama ko. Na bala ba. O ku kangate. Ah, en tout cas, makam zomo na lopango vraiment. Yamba ba ñu soma makambo nga zomona. Attendez. Na kulongwa kaka. Kulongwa kaka po papa loba. Bana baloba. Oya oya lobi. Te ba viva boy. Mon frère Nzambala. Bon solo baloba yo moko. Daddy di Kambala. Deni mon cher. Bien mon frère. Et que na moni yo sentiment vraiment. Ndaki sakati. Bien. Mon cher, ba kima moninga boy. Hein? Mais nazo kama yo tili lozana makambo mon frère. Makamoni. Ya usukala bilamba yo moko boy. Mais naza moi c'est ndako tena sukulanga. Faut ça la to bala. Mais yo mi bongisa ipo bala. Ngabe fo mi bongisa. Ya boza ko le ka oboye ko talanga. Tena yo tala yo. Na tina yo message pas Mireille. Mireille ouais. Ndeko na yi. Ya na ngati. Ah, mais singata. Donc boza personne va quitter. Daddy, champion de Kambala. Amina ngone lingi trop mazo bala te mabena ya. Daddy, na zero kada banzembo di Kambala champion. Ngala bi daddy vraiment go musika. Ufanda ko? Je vais pousser le côté. À part ça mon frère, ça va? Ah, ça va. Donc ma caméra très bien. Ah, donc on a vraiment nazo mona vraiment ndese na bimaki na ngakala. Mais ko soga bilamba mais ndongo bina bala baba bibaila te mon cher. En tout cas mon frère vous ça le fort au bala talanga lelo. Non le kana nzela bat baro féliciter ngai di kamolo ye munene dado ye kitoko boy pour la nini. Nyo so na pona to bala. Omobi obibongusaki ta fête noneza kitoko. Ndio ngape fwa linga fête yo ngeza kitoko. Mais loko moko nga sonda ko linga na fête nanga. O bato ba déclarer ki mi na fête na yo. On va déclarer nini? Bato bazo ba ka touche il faut orchestre touche so bala beta. Mais yo zangisaki mais nga siko fona sala tout touche so bala ezala. Na IBG de Kassav. Ça va de toute façon ndongo zo sala ba préparation no wana mais il faut ngo zo moi si moko bien. Tana moi si na wana zalaki na yewana. Olingi il suscité au comité de gauche à droite nga ko sepela na ngote. Hein? Yo komi ba yo ko nzamala ba mona ke ko no ba yo zo mona ngo esenga mobile ngwana. Non, oso koli. Faut ngo za na moi si na ndaku a ko laisser bien, a ko sukulolo bilamba ko komololo ndaku o za la l'aise. Yo si to bala pour rien. To bala ka pamba te. Hein? To bala ka pour moi ça ko yede yo na mama ka moi mikem kezanga wana. Yo zo na suko bala te titi sa ndo chewa. Te, mon cher, mon nom. Zana. C'est my daddy. C'est mec, ça va? Si le lozaka la pambota mapoko yo. C'est my bon ça doit y belango wapi. Bon c'est my ba ta biso le là. Ah toi t'as la bino. Kisakata. Ba elingo yo munene leki na ngai. Donc ipeninga bien. C'est my ngape na obima na kena zang. Ça va? Tout le monde en a. Tout le monde. T'es chérie, le quoi? On les candidat ya. Ai na makabo. Na mon na possibilité na kina kuna. Ça va na Orlando kuna. Chérie, à tout à l'heure. Yo nzanza lokola okufeli carte. Soki mama lukinga na kezana. Bon, c'est même Nzamba. Naza kuna pa yaya. Ah, ça va. Sangi! Mon frère. Changa kimia. À l'aise. Nesengo libala. Hein? Nesengo pelo ulemudo esengo bali na yo. Ok le busala elengi. Le popi. Ah, moi le boy ba no kaboso na bino le popi na. Ah, kuna ngina tu na yote. Ah, ndengeni, au bala te. Le popi. Mon cher. Tika na yebiso mo zo le ka. Ako bala ndengeni. Ma tuli va ko tula te. Oh, tu kolo babu. Ah, tuli va ko tula. Makama somo na lupango yo. Jour wana
tomate na buka on a 10. ezaki ma oh boniko feti yo mais bato basola batika badérangement ko oh batika baje wana ya pampamba wana dérangement bato bazosola batakaka te bino nde bosa baje ya pampamba lopango kaka boye. Mais non, ce n'est pas possible, mon frère. Yo, tu as la bloc à boy. nasala nini nde alobi kaka peti ona abali te mokolo na fai na ndako nasisi kosambela naotanganga coran namona kotika mamo na kati ya ndako oyo ovie nzambe eskize nga nde na change bilamba Non, mon frère. nakati jet azwi alongoli robe nakangi nga mpe sheitani auzu billahi mina sheitani rajim nzambe obatela liboso ya satana mpo namoki van satana vraimen mobali ya yo te oyo kaka ochange bilamba liboso na Ce ye n'est pas vrai, mon frère. Tu connais pas boy. sikoyo naye kocomprendre ntina nini asalaki biloko wana papa bilali abengisi nga lobi moshe fande te bisa oyo nzambala oza garçon mo malamu nasepelaka na yo meloko mo ezosala nga mpasi yo ozali mobali malamu oza na mbongo na bamoye na yo nayoki mpe na entreprise na bino banome yo chef de service bo chef de service mbazanga mwasi Ah, lève ça, ça va aider madame pour yo. na yo ka nde tokokende ngai pete papa na mwasi na ngai nazoprépare na kobala o te ozoprépare ezokowumela oza na bambongo te ngai napesi yo lopopi zwa na yo ye ya niongo Tu connais pas boy, mon frère. Au chancer dans la petite. alobi nazwa mwana ne ya niongo ngai bime papa lopopi ngai tolingana te nakozwa na niongo ndenge nini ngai naza ya mwasi oyo ya ngai oyo nakobala oyo kishasa mba bayebi ke oyo mwasi anzambala boyalo apesanga me ngai nde nayebi mwana mwasi wana baza mobata mobulu mpe kiri na bango babengango kiriki ndumba elengi ate bapesi ngai na di nzambala velukela kamar mona bakisa mpona beta karte kamar za ye manke etita omoi nde biso yo nde ozosenga nga mpo nga nasalaka yo mpe luka osalaka bato mpe banda kosenga yo me nakopesa yo peti nzambala kane alobi ye ata bapesi ngai na $10 nafuta après 10 ans nakodei fete peti mo Dis, Tika, vous êtes tourné ma bêtise. Hein, petit. Non, mon frère. Ah, yo dans moi, le gambo, monsieur pas monsieur c'était. Ah, c'est la rate. Luka au salaire, monsieur Andé, baninga nisba au salaire, au siré, ba sapatou, ba au zombo. Yo c'est que zombo, on peut facilement. Ba le rotambo, on a dit là, au kenda le rotimbo. Attention, hein. boniko oyelenga Petit, zala ba réserve pas na ngaya. yela kope noyelia nzala aza mokolo apesa respect Tiens, na bia respect ni nongo ngotyanga la ya loba na mankea petit au mangena. dadi calme Nzaba na ko poma moto. Non, petit moi mangena. calme calme dadi Dinake. oyaki pa nanga Dinake na. oyaki pa nanga dadi oyaki pa nanga yako pa na dadi esoka ate na ye bino abia bonako mankea ju mosusu a tala ngana yanke na noko tika esoka adiadie na ye ablakene esika batwa antuka bana yo bana yo ntete nangana lungwa kana ngona mboka na yena tsafu nangana loni ngai kutu naza kulinga tsafu nangai nyonso yinda nateka natsumba mwadi pana ngai na tsafu ya kusukulile bilamba sikoyo bana ya balabala oyo ntete ya tsafu ikumi ya bangu bana oyo bayibinga amalamu te tsafu wana lukulu baza kubukango ndengi baza kudile tsafu ndengi pe bakokotela na mabele bayibinga amalamu te bakumona ah antuka balabala oyo za kulukanga na makamba ah magwa mengi na ngai mama ebongo za kuleka ngaka kaboy ko wana mona ki yote makanisi za ka kote na za okene sianse pena kutani na yo bongo yo koko na to na yo nani ngala pesa ki yo bombo na ngai bombo kwana yo kanisa ki zala ki bombo
me yezala ke musuni nanga ya moto sikoyo bo upesa nga yimama na yo iloko nini zanga koko ngai pe na okoka na ngati mama biso na zokoka na ngai ti pe na zokoka mama so samya makasi pe nda koko na okoka ti sikoyo mama na bino waza kusambela makasi za kukoka yete bo kama ladi yo ya mwana na ngai oyo yaya na yo oyo babienga mugondo koko bango nyoso moyen te koko moyen zate bango lele yo diaki musuni na ngao yibiteza la katikele koko ngai bina liaki bombo ngai bina liaki musuni bongo na butu na zako yako ningisa yo uzako mone te soki boye lokolo yo moni mama na bino aza kusambela makasi yaya aza kusambela makasi yangu izala katikele nazo akaka yo moko koko zosunga mondeni emeke uzako pesa ngai te na kamata yo moko na prasi wana boyi kupesa ngai yaya na yo koko zosunga mondeni zuze ya tuwa makamazi ya koko wanto tango no sima koko wazela ngono koko makama to tango sima ikomi ya kutala sima koko makama foto tango sima ngana kena kuko te nanke nini susu te na zala ke kutuna yo epayi na bango ngala kanisa ke uzana ndako na bango utuna pungo tuna ngapa na ngala zala hapa na bango kasi lele mususu pona moni yote na lupango yangu ana nataka kutuna ngai mama nzala zadi kun ngape na useli kambo te ngana utina ka za utuna na ebise ke na ebite na uche kona ke tala na mugonda hakuna na ebite na uche kona na kominda kute so ke kuna lobana na besoin ya malam na ebise yo dinga ko monga luba tuna ngapa batu msusu te ala zala ka ke tuna ngapa batu msusu yo dinga kuvuanda na lupango te bongo na sala yo ningina vandila ko tisuka mawa mengi action ka kugange na mtu basafu ngoso bazobuka etali ngai kasi kizoba yangwana na yibisaka yo lukula ngana sumba lupango soke na kufi lelo lupango zaya yo tata butaka mwana mubadi sokwa sumbi lupango na buko lupango kumbu ya mwana siko yo ntete na yo ya tafu uyibibienge klasi na yo na takufuti lango na tafu yo uzakutika bana ya balabala babuka akatafu siko yo wana mayelo tobuso ngam nazotika bango me ifalo zalaka le lupango ubienga na kabango yozo zakudinga kuvanda na lupango te ebongo siko yo bana balabala bakumi tentete ya lupango ya tafu ya bango bonga so na zate tulano oya za ndakwa akopekisa bango te makamunga ko tunapekisaka yo yangwana ubienga la kanga ya na yo yitula pono lingo kotela soka ze tula babenge tula te poani uyibi kengana mwana akasusi ya mingi na mwana wana ya mwasi ubienga la kanga ye yitula kasi sala to bala babenga yeso etula te ebongo yo kanisi nanya frene ngamo tuna frene siko venza mala pesa la kite awo venza mala za kite na kacha lupango ebongo ngana moni na ye ko to nzambala ngo za kulubila ngai azawa venza mbala oui yo penda bana bazobuka basafu apenda kopekisa te tapetike bana yo natika kolamba nakengela ndeta safu na bino petesa mbala suka oyoka baponsa bazongisela malobe nini alobi abe atika misala na ye aya kokontroleka makambo basafu oyo ezwane zoba ya mobadi bamininga babala ye yiloko te lelo nyonso kulamba akuma mwasi ya mwana mobadi na kama ti lupopi awo ngana lubi kama ta lupopi ubala na yo akukiye na yibi teso kwa yibi kutia dito yite ifala lubi la bisu batata tulagisa yendenge badingilanga basi tata nyonso foti na yo moko so nazovandawa bakaka oyo ezopesanga kanda soko fongola ya motema mpenza nazwi ata diplôme na nga mpenza sifonaka te diplôme ofongola nga motema mpenza nazwi diplôme na nga mpenza nazwi ata mosala nasala nazwi ata ndako nake novanda soko okangela etula nono motema kangela ye nano mefongolela ngai nasala na ngai oyo ayibisaki yo ngala kangela bina motima nani ngana kote ya bana na ngai dikambwizadi te yo nde buzoba na yo baminenga bazalaka bakuti class itidi na kaye na ye yo na moni na yo wapi oza kusala itidi lele nyonso kaye na yo na kari tambongo bo mayele kuzala na yo ndenge ni oyo oza kulubila ngai nafungulila yo motima odingi na yo kutanga te
lelo nyonso soko ye ulekani na kala ebongo mabi ezali na yo mona abi mutala longola ngako ne zoba yo kalisi tata butaka mwana loka mwana naye azako lobe pe fongo lilanga motima asiwa tata na biso yango waloba na yo soka tata na biso te mena waloba na yo yo mona ngo bien nete ozala boye Kisakata. Chérie. Oyebi bien que na ye. Na melaka nini? Oh. Kala wala ke no so bien rango. Oh chérie na ngai. Nazaki na victoire. Ah na ma fleur. Na kena luka fleur pour l'anniversaire avec des cas. Na kutana ma dilu système. Yé pas que no so maka fleur na maison wa. Ah bon? Ah. Oh. Soko popoti mwana ye fazala tata batema mwana wana. Mais ça n'a pas plaisir. Mais eloko moko asali mapa poseni ke mwana soko azala lebumba apesaka nani nkombo te bosupose soko oboti no mwana mwasi o non soki aboti mwana mwasi mwasi sans souci mado mama bateme ya mwana wana oyo olinga famille wana pourquoi pas moni biso wana toyebani tokopeka mpe na bato oyo bakende sama eza te yo oyebani okende na bato ya mike mike wana tano aza na porte wana. Chérie, permettez. Ah, pas de quoi. Oh, y'a Mireille. T'es Nico. Ah, c'est même Mireille. Ça va, c'est bien. Bien. Prenez place, hein. Va là. Merci. Où tu vas? Ah, non, sinon, on a dit dans la maison, c'est comate. Et pas un piano. Il y en a côté Ambola. On va dans côté. Non, on look vite. Il faut que nous partout. Ah, tu crois que c'est ce qui est là, vous avez ta vie? Non. Vous avez ça la 3e République. Ah. Vous avez ça la 3e République. Vous avez que là, non. Faut étudier, faut tanga. Faut Luca. Bon, pas ça. À part ça, c'est un mot normal. Bon, anda. Qui sait ma rampe, c'est là, il va fièvre, ça va. Ah bon? On dit changement climatique sur tout bel accord. Eh, qui sera ton moningati? Eh, il y a la bosse na été. Ah, na comprendre. Dès qu'on a eu, mais qu'on a bossé. Au tinde sugali ya ina lipa. Au tinde lipa ya ina nguba. C'est mec qui paie, hein? Boni noko. Non, ça est bien. Non, ça bien. Mais yo ya retard, puis c'était bien que vous avez moi un problème. Moi nous les gars. Pas moi yo ya na yote. Non, le babou ni. Dès qu'on le biwan. Mais na moi il trouve problème à malam. Pour y en amener hein. Na la l'aise, talaka. Et puis ce peut être ce qui m'est hein. Les gens là où il y a mal tout retrouve. Voilà la vie c'est qui. Mon biso ba homme d'affaires ko tukende sango. Tu me la ramasser à ma société. Eh, ko iza masango ba jeune bien le quoi ba biso to préféraka. Voilà, donc faut mettre la école et vous yeux tout minene et lundi on les comme va pas comme le nanzela. Ya solo. Ni kamse. Donc partout aucun d'école, sous qui c'est aucun d'école sous qui ça. Sous qui ça. Biso ba sala to pour la passer pour la ba boneka. Ko seme ko mo likam na ina awa eza likambu ya Lili bébé to. Assassiné. Tu vends des cajou wana ndaku, to moni Lili a koti na ndaku na olela. Mpuna ki problème ni o. Non, ce n'est pas vrai, ma soeur. Pourquoi? Il a expliqué que Abi a fait permission à Kendane prière. D'habitude, à Kendane prière, soit il va se faire bien en bas. Jour où on a Kendane prière, a servi mobile à boy, a servi mobile à l'ingénieté. Donc, à Zubilo, on a mis les bandes à femme, les bandes à moi. Non, ce mec mérite trop le babou. Elle a dit les bandes à peine. Elle n'a pas les bandes à moi, donc elle a ton à moi. Donc, on a dit bon, il y a non. Donc, il a dit que tu as moi si bon. Ah non, il y a des bandes à ngani za la rabouite. Bon, nous la nuit sur la lobini. Nous quand on le bélo au ces mecs, au moins besoin d'être aux abos et ça n'a pas si mingi. Kozanga tata na kozanga maman na mokilio yo.
ezaka passe poso biso ozangi na papa na biso visite na molenda azaka nango na bana na ye mais elingi osuki ya biso boye te noko mpo kisema mwana ye ti yoka so ezalaki kisema baproblème nde ezozwa biso boye mais azolandela yango lokola biso toza na biso bon talaka azokipe nango te yanga mpe ezalaki ka boye ya na bomi libala na nga oyo tokolanda na oluka mobali na ono oluka mobali no semeki tala niveau nakomi nango lelo bapasi mosu na omona ya mokili mpo na nini kozanga kaka ntete ya kobimela ngai na bamakambo na ngai. Est ce que boverifie mpena ke donc mbanda wana abengana kaka lili bebeto ebona likambo eza bino boverifie mpena réellement eza mabe ya bebeto te? Donc mobali na ye soki ayebaki ke mwasi aza na faute bien mwasi asalaki mabe fale akota ntina kati ya ndako aye koyebisa biso mais atiki abimi ye kotike ntina porte ya lopango akoti na lopango tademake voiture ake. Chérie, tala mama biso jeune autokufa kala te bino mibali na biso bokoma lokola baparent na biso eya butu eya moi no bato bokosunga biso bongo soki bino bandi kobengana biso biso tokende wapi? Chérie te donc efrappe nga na motema na kosala tuna mona mbanda na ngai wana epuis mbanda na ngai na yebi ya mesani koloba te nga nazomona mabe ezaka pa ndeko na bino. Semeki liboso nga mpe na bomai libala na ye boyebi nango yo oza mabe oyebi kokipe mobali na yo te oyebi boye te oyebi boye mosu lili lisusu mabe kaka likambo so tootela ngo kaka boye osuki ya biso boni na likambo neti yo surtout likambo na yo mpena ya mobali na yo brino zinga wana tala lelo oyo moni mwasi oyo atie na ndako wana mi na yo ezaka meme normal te mpo nga azomona noko ayebi makambo na bino noko ayebi makambo ya libala na bino ndenge ezokokufela noko fa ayeba makambo wana quand même eza gentil te bapengani kaka mwana ndeko na yo boye na libala ayo mivandisi na yo nga moko na kotala noko na kosilve noko na bino mpo namoni noko wana aza malamu te makambo azosala quand même ezalaka boye te ye azali responsable na bino numéro 1 soki likambo ekwei face à l'effort ake eluka mbanda wana ake basololi na ye ayeba likambo nini mwana azongeli c'est meki mireille de toute façon nga na kosala na mwana mbanda nameka na korange situation wana ta chance kuti escole ezalaki asino te mbele gentil nyonso esili ngai chéri nazoya nase change nano yokisaka taleki na ngai talaka niveau tokomi nango sikoyo donc nde toza boye fondation ata moko toza nango eza nango te noko aokipene na makambo na biso te azokipe na makambo ya mwana na ye mama lokola yo tikani na libala yo moto ozwi no chance vanda na yo na libala no malamu biso ya mosusu tokoma otambola kisa momba mpona koluka vie puisque esika tokokutela vie toloko tiango toyebi su lelo nalobi te o ou bien tolandela biso ata lili kalenga tokendaka na biso kosambela ata mpe mama olangi mpo toluka kuna mabala eza nango emeka tokeka kosamba bo tosasuna kisaka te chemise ndecheke ezao eza likola mbeto anamonya sendeki mire tokeka nzela moko mpona komona mpe mbanda tuka na eseplisinga te tokende kasi ni eza quand même eza gentil te babengana na bino kaka boye na mabala eseplisinga te bon chéri à tout à l'heure kisaka tanga akei ti ya mire na oya masanga mpenza yango oyo o masanga gu amonaka te alobaka te semble mapena yo pena na bloki pena mena munu ave namela te longo kona munu ave namela te bike sitimike na salati ifuku descendeke na mazi mabidi so motema ekosala pasi osunisa moke na mwa eloko ya pio toka osunisi yango mwa moke na mwa eloko ya pio mais maman est ce que ifetake nakonikisa mbika wana nabonani kwena nanakei te yozotuna ngai nga makambo olianga na kipaka te nga soki bolambi kaka bopesi nga na liete mais il fallait que ça puisse me depuis vu que tête de quand ça ça là déjà mais moi n'y a mon comprendre le vin oui ça y est depuis yo Nina
Mama ngakuna kanti. Meswanzi veyiki. Oh mona nini? Ngakuna kanti soki nini ngwe bangi senzoka nya umogwa muke. Ona chaki kuna boali ya bampuku. Ngene kimaiki. Yangwa kimisi. Nya ukena njo. Nya wetsa kuna. Diyo ma. Meki kwani meswanzi ve. Oh. Bon. Wazolenga lenga bondeni. Ifeti. Kabo songa tela ko. Meti sonzi pe mwana mona. Ako mona ndenge ni. Tala mama. Mama ka mususu ko, ha? Ha, bablo musu fa tala ngo be na bien mama. Mwana yo. Minga ofo so kwani. Ako ka nzoto ndenge nini? Omeleki manganga, ngekuno manganga. Azo bela te amela manganga ko melela ndenge ni. Leka bana leka fief sana no leka manganga, mina ko muthe de manure. Ifeti. Mama. Tala mama. Wabili kamoyo mama foko tala ngo malamu. Ngamba ko nena solo banwa na butu na sala ki fièvre mo ko sakana te. Noki ba nyau bazoko lela likola batol. Kato tikimia. Ba nyau ba lela likola batol mama. Yeli susa banisu ko lenga. Mama oko ya ko perdre ngana ye na mwana biso muketo zana yawa jani. Ake kaka mama. Mukondo kusonga fo mu pede besamna yiki. Esi mukuza samna ko pede bana. Kuna tala clear fe mugono. Taje texebe tulipango le kan kima lupangi yaye. Yaba na suspect na secteur yaye. Tato ateka biso lupango yo. Na mwana kina kima yika kapaga ya secteur yo. Même na butu, o mwana kinya ko lela kuna na sema. Na yoka kiko na yoka ki. Mais Ifeti, mugondo. Vérifie de lege ngeko faso na tala mu manga na tala na lala kama yake. Mama, oyo. Mama la fait de la pali Fait de la pali pour pali ça la raboy. Omoni soki pali eleki mingi ou bien sali 3 plus et matiti na mutu et pesaka ko lenga lengana ko banga banga. Mutu fana même pas na fièvre. An fana ve na fièvre. Azali même pas na fièvre. Bon neni ka pali on monter kana mutu ka ndengwana. Mukono ko mona no. Mono yo, no ko mona clarté. No ko mona clarté na mona mono yo penza eza eloko muso ko mina na kati na nzoto. Bon mabongo ni sala bongo point. Oh. Mais tu sois tu veux le battre. On est ndenge nini? Depuis qu'on s'est allé dans la chambre kona. Mala zoka koto na koto ba koto isanga pasi. Koto na koto. Papa mbote. Ah. Papa Vilani. Boni papa. Muke papa. Kiti ya wana wako pavana na. Na kuvana. Na lubi. Na chef mwanya ye. Kama na ina yoyo. Nzala. Akumia kwa te. Te bana tongo bena papa to kutane te. Kwani kwa? Na yake na tala ye ngala kanisa zadia kwa pa. Kwani kwa mwanya muno. Nini susi mutu bazo sola na mutu awa. Tabi utmerde muno. Kwani. Na ko zipo pene ha. Kwani kwa? Mwana. Papa. Akumia wa te papa. Tali mutima parce que Na yake mutala yawa. Na kanisa kia zadia kwa pa ina bino. Mais papa, nazo situation to zala ngwa papa nazo comprendre te. Nini lisusu? Yo za papa mukolo kota na. Mama. Kiti pe so. Mama ngai. Bikama nini boyi nataka kumana na boyi na ngai na boyi. Pali te papa, pali e matie na mutu. Tala ye komo bangisa ye, baniau tikanga na kopia te boye. Soki ya kopia nani te, soki nini te. Na ye bi Nataka yuka nano mama. Pali wana nini mapa yezwi. te pali. Bigo malaria mambo. Malaria. Mwana ko souffrir papa. Mengana moni oyo zadi malaria te. Bo ngai pe mwana na ngai salaka ngai. Isalaka yi. Mwana na ngai ko oyo kamaladi na yowa. Isalaka yi. Oyo fo yizala maladi estoma. Oh, papa bazongo loba pali awa yo malade estomac. Est-ce que qui pas ça suko sana estomac faut pas mukana. Isalaka bongo ko estoma isalaka pasi. Fo yizala maladi estoma. Eza pali malade estomac te estomac nde soki ozokanisa trop oza na bapense ya trop ale okozwa estomac mpo okanisi mingi mais oyo ye akanisi na ye te estomac ngo ozwa wapi Mama na ngai. Tala muna tala si. Mama nga moto keleka na église.
Bato wana na prier sika. Tala, mama, yuko nanu ko? Tala, oyo izadi maladi ya kukende na mwana na igreja te. Mena kote na mema. Izadi maladi lumema yena lopitalo. Munganga nje muntu akuyiba maladi izana ntutu ya mwana. Yo kumema mwana na prier. Bon, mai wana babwa kaka yangwane kubikisa mwana. Papa, pena mema l'hôpital pour ne pas commencer l'examen, non? Et si quand on va y aller, on va y aller suite l'on est comme l'hôpital nde muntu yeki. Akoza na raison. Po amina ngayo gimbete. Mais pour la leki na bango sala kaka boye. Parce que palier matiti na mutu metamba ken hôpital et vivre nango. Mate, mukondo. Mama susa bisala. Lubu malele teko ngamo tunaza kuyibisa bino. Lukumba yena l'hôpital. Na l'hôpital ukona kujua traitement ya malamu. Ukomona pa tekina ye kupamuka wana za kupamuka. Donc mon était à l'hôpital. Kumba yena l'hôpital mama. Toke. Sana mugongo. Mama boy la ngai. Mena mabi mena ki kusadi mu mabi meme big down na insoko. Mukono nati mu mapapa. Ibanje ye mwakale. E banda ikala te papa. Opia la ngate. Amona kate. Alobakate. Semble. Iloko na luka ake yango yo isalami. Mwana oyo lukula sena pesa ye mwana musoni wana. Na komi peko buje ye na butu. Nazadi na yisengo. Izadi malamu. Pamba te balubaki ya pesa aka bazungisela akaye. Lukula sa zwanga. Nazadi na yisengo ke lubi ye pa kubanda ko pesa ngai. Pamba te izadi lukula dikelempa. Lelo ko twata moto apese ngakhanda yangu. Nakukendele ye wapi? Nazana mingi kuluba te. Nzambe ngayimele si. Ngokutana na poko. Nzambe. Bilal. Yangu isengo zana ngo ya nini? Banda nazo kutokuna na balabala nazako yoka kaka isengo. Ngana utiko teka kuna na ngambili biloko itambudile lote yo awe uzosepela. Ndikambu nini? Bongo yo yena yito uzakuluba na bantu bakende malamu. Uyopo yena yisengo. Ngala za kusepela. Aka sibaninga nataka kana bango na lobina bango bokende malamu yango ngapenda ye. Kasi ngape soko moni na zana yisengo boyipo yo mogo mama na bana lubana ngaike. Tata na bana yo khanda yele kaka mingi. Usidika kama mabi. Yangwana lelo Nzambe la musinga na yisengo na ngai. Yangwana za kusepela na ngai. Antuka tanga moko na sepeli ndenge na kutiyo na yisengo. Ko mikolo nyoso tozela kaka ko swala na ko swala. Na bombe na nstaki na ndanga. Ndikambo te. Sala no ke yo yako twila ngai mwa. Moko wane zadi wana na vitrine na kiti sa mwa mutima. Nzambe. Tala. Zwila ngai moko na tiki wana. Utila ngana anu awa. Lelo fonomela. Tala moko na tiki wana na dikolo ya vitrine. Lelo gomela. Na gomela lelo. Natadi na isengura ngai Nzambe la musinga imakasi. Izala lelo yo khanda melelo bie. Sala no ke mutima izako sofenga yawo. Yo zala kama kelele boyo pwana nini ko? Na chelo vero. Tila ngako yo ko. Mama na bana na kanisa ke kuyaka kana vele na gayo gore kana ko yo. Kana zanga. Toka yo na dikambu itadi kumela. Ngana koko zanga te. Nkolo. Pesa. Pokiti sana mesa te pesa ye kakang. Nzambe melesi. Na mutimi vuande Nzambe. Kasi oyo nde eluka kama kamunyoso. Suki sande ye. Sukola. Suki sa ya dala bien. Aluka kama kamute ye nde abongisa. Ye suki sa. Isenga ngo penze tondi yo boilelo nazoka mo mingi. Ndega za kulubila ngai aza kubandila ngoko. Tata. Yango yona mama na tuna bino nanwe. Bolo ba malembe tinde. Te toza kuluba na biso malembe lelo na zana isengo boni tena sombi mo. Tata na zana isengo makasi. Tumele na ye mama na yo. Obi na zoya na okivona libanda kuna. Obi na bangi. Ya solo. Na biso mo intata ba faina mama na senzete ba siba yindi sikuna. Na kuti na bino bozomela. Toza dina isengo lelo. Makapwa kusone zate tata na zana isengo. Uzala kananu bo biso pe muteme kitakati. Dikambu za dite mwana na kai. Yo popona ake velo ya munene. Oye ko kina ngai.
Ah, donc il a dit nzoto ko. Ngalo ko na kauka fona zo yo muki. Izela kandenge wana te Bilali, izela kandenge wana te. Nyonso ezaka munene moko oyo ezali po musina yango ezali munene. Ah, Nzambe. Melaka malembe mutima pe kitaka. Yango ekitisaka mutima. Yango ana kasenga za kumela ko. Bango yo disoso mama, boni nzoto. Tata na utika na ngana zandu kuna na itu soma mama desi na ngana sa mbango na lia. Wapi mwana nzanza na monyete? Lakini yo wana na uyibita za kubele. Na tindi yake ndikujwa mwanki chipo nzoto izunga makasi. Tata Oye mwaka mungana yena ngo awa. Oye bi mwana oyo leka yana bakisema oya mukuse wana. Wapi? Au tako bala avant msaucho bala kala mingi te. Wapi? Oya mukuse? Babenga Lili Bebeto. Oya mukuse ko? Malili. Malili. Akufi? Mama yo mamusoza kana. Akufi te. Mobali na boye te. Nakuti na ndako na bango azolela tata na mawambala boya benganye na bana nyuso. Loba nano dikam. Aza wana chazolela maete. Bano yo. Likambo nini eza kuyile bano yo, Bana banda mama na bango na tata na bango bakufa. Bana bakomi komona pasi na mabana musindo oyo. Bilali. Nazo sepele tena makambo bana wana baza kumuna. Tala. Bana wana yo lendo kuyukile bango magwate. Uza kuyuka. Pamba te sutu ye Bebeto wana. Ye moto pimi na kanga loso na dibala yande kuna ye. Yo pe papa Bilali lukosu ileke yo. Apimi ninga loso. Bangu lukula sungi na yepa ina bangu mabe izadi wa. Mama. Yo za kuyukile ye mago. Ulubi osilisi? Bilali. Bilali. Na za kuyuka yo. Nalobi Tika na mele nga kutu. Dibanga 18 chaku ndeka kuseka te. Nalobi. Bano yo. Mama na bango nyota utuko kufa lobi utuko kunda ye. Ezo pesanga pasi mingi na mutima. Ezo pesanga pasi penza. Tata na bango akufa kala. Batikala kina mama na bango na noko na bango. Lelo noko na bango nzoto eza malamu te. Bana wana yo mutoko ko bengisa bango na mubali na mwasi. Tuvandisi bango. Tutei mubali, tutei mwasi. Soko mabe utaki na mwasi, tutei mubali kwa kitise mutima. Mwasi azonga na dibala. Yibinga malamu te yo. Nani akuteya bango ngai? Ndalakele kubyengisa bana wana. Oyo bafinga ngana mfete na bango. Epui bafingile ngana mwana ngai mwasi avwandi awo. Ke abala akate mukolo nini nakubali sa mwana. Dikambo te yo lokolo boy ko bengisa bana wana. Ngana ko bengisa bana wana bango nyos bako yawo. Ngana bango na solola na bango na mobali na mwana wana na solola na ye. Nandako oyo ngai? Na ko benga bango kaka. Pamba te yo muntu beti sila kanga ba break na tongile ndako oyo. Biso nyoso sangisa kambongo. To sangisa kambongo. Na ndime siko yo bakodo baluba kava ya kusumba yilo. Kudinga to mibadi lava. Aba kusumba yilo kuzala celibatele usumba biloko na yo yikoka. Tala mwa mbongo bakisila kanga yawa. Lukulu na sumba kama saki asima yango yo kumikulubila lero. Na loba. Mena yibise yo sokuna moni bana wana ukutwanga mabi. Soko mabe kozala na yo. Bomba ngo na mutema na yo. Mengai. Naza mama moboti. Ndenga na boti lupopi na nzala. Ndenga pa na boti na bana wana. Na ko bengisa bango nyosira mobile na bango na pesa bango matei. Soko boye lukutana na balabala. Teyile bango na balabala. Hago pa ina ngai te. Balabala nani? Balabala nani? Mama. Tata. Bongo to basiko neti baboye lili yo sepela makambango. Mama ko totoni ngai Mwana na ngai. Tata ye mutaole la mo so sepela makambango boye. Soko leli ye moko bango ngama utona leli. Tata mo yo makamsoza kala mutazolela. Tata ngana kela ngana manolamba bilona. Kana kulamba yo mama kapele za kumela. Na mama ngai wenzi lelo babiju tokenda kuteka itambu dite. Kasi mama ngapela episo changer commerce. Biloko olia ndezo kende ba bijou na bimbongo to basomba. Biloko olia ezalaka na mbongo te. Mbongo eza na bijou. Tilanga. Bilali na lobi na obongo la mutima. Na bongo la ngo yana mukongo. Na bongo la mutima. Na lobi na obien Bilali. Kitisa mutima. Bengi sabana wana topesa bango toli. Bana wana bazonga na dibala. Eza bomengo na bango ya famille na bango eza pe bomengo na biso nzambe pe akotia mapamboli na kati na biso makile mabe Bilali na kanisi ndenge na za kulubila yo za kuyoka ngo te
bongo ngai na bimidi banda na yuka kaka ke bana wana ba yawo na lupango na ngai okumona na kanisi na masani yope okulanda bangu ndeke babenga ni bangu uzaku yuka ngai ngana kubenga bana na keye na ke kuvandela na payote na vele na ngai kenda kuvanda na payote ngana kubenga bana tata moboti azolinga bana muninga te pona nini ngani ifona bengisa bana wana bazonga kaka na lupango oyo na te ya bana wana lelo na lobi bako simba nga bako loba te mama oyo tseko yete mbele biso nyoso tozalaki na mabala te o nyoso azolo bwana lukutana yi Saturn Maze omoni basonge ya suka koto ba tiki non silisa wamba mpona ngabi bom takanga ki aussi c'est que te bonga na aussi ah mais silisa ka te msu bakanga na bango akangi ne bien mais basonge wana faut bon ça elle est pressée ngam da est pressée pour fona bien si tu pas kanga ki to côté ayo pe na mono yebi noté ah ba teni ngam na kanga suki na yisa kanga ki to côté ba kanga suki on modo bene na amutu busa ma bien da na zukanga ba kanga suki on dit Tokokani libération la kata quartier. Sanga suki. Libération. Moi la fana na moi la muke. Je koyeba kokokana wana otuna suki. Le kelinge. Na bien. Libération na nanyo. Olingo soma makamanga ba yebisi yo. Non, à chaque fois, on les cas, on a la libération de Kokani. Libération de Kokani. Boni comme maman, soyez bâti la libération au terre, dans la fungo là-haut. Tokokani, tu vas libérer dans mon bali. Tu n'as pas la binote. Vous avez manqué de Kokani. Au vu que le pompier au camp Sangaï. Yo Kokani n'a nini maman, n'a te pardon, ça n'a pas sucre. N'a pas problème, là, mon bail n'a n'a pas na biso. Libération, vous n'avez pas la bande de libération. Tiens, mon boy va compléter ou bien t'es. Oh, maman, c'est quoi ça? Baisa ngo dibala ameka ngone ti mungwa nasa matata na mubai nanga bongo yo mam konyo ko bala yo na nani ba carton de ya sango pona bino kwa kotela yo na nani ata stressé pa ata sikre ba kiti pona bino se ya tebele mama boniko lili bebe to ngi ba yeba yo bien ni ozongi penza ko bokanta ka bino na bino te ba yo ka bino polilo li na quartier ka bino to suki wapi eswaka ti polilo li ngo beta ka pa na bino Nzambe basoni so bozalande bele boye boniko bona ne kwela batu nyoso yo kantseke pa na bino ne bofeta bona ne boniko mama ba mama na biso babota biso toi la chance ngam na tine ba pakolo mafuta mbila na ba pakolo mafuta mbila na ba pakolo mafuta mbila ngam na pétition ba la boniko mama boni comme si on soit bino on comme singa yo papi mama silubukai mama kasi oyo te mo baile cha boya nga pakolo boya ngo palanga Malili. Dika moni. Maman na ebité naluke na busuja no na salon. Na salon crainte de Dieu. Même faut non leka. Le papier ganga kaka libération to kokani. Nazo ke sous salon na yoki yango. Akokani nanga na nini? Libération et la kisini. Mama kasasa mikolo pa na bangoti. Ba donda kiaot. Mais soko zonge pa na bango meka mango etali yo. Basani na mobali na ye. Mikolo ko ya ko zonge pa na ye. Maka mango etali yo. Kasi mobala libéré yo oloba ki yo atana suki ya bakola mafuta Mama na mapasi makele mabe makelele nini naza kuyuka ngamo to nazala ngala bilanga ngala ya pondo makelele nini kasi mwana no mutu azofinga malili te libération ya zabi kuma akele kufinga ye pamba mama dikambuni Papa Bilali na ebité yo ebelinga vraiment na koswana na yibite depuis maman abiso nyota kufa so molanga tana mambo ya koswana na yibite yangwana na lobi naza matata na mbai na ngai na mbai na to boyani te mais faut so no depuis na ya so na lekika buna ke kwa bien wenze le papier ganga toujours libération nazo ke na nga salon awa agando libération eto kokani yo mo ba makelo ngana mo ni to kokani na nini yango ngako tunataka kukalita sokelo zako swani na nini mama bino motu penza loza di bana moko ya bala moko loza kuswani na nini na yope mama bongo mabini nindi kuna ywa lubi wane zadi lokolo ba felicite yo zungi pa ina bino mabe zadi wa boni boyeko mama boni wala sekitata po
biso tata kufa le papier makila mabe tika tuta yepo lubina ngai lukula lubina ngai yo moni biso lukula tuzanga tata tika betuta ye batuta Luzungi na lupango Luzungi na lupango mibadi bakumana bina banjeke Batayo kukuka ukulanja bangu lelo ndakuna balina mona yote mafu ukulala ukuthelelo mafu tata kota tanga ba ondibela basusu mna ifala ututa bangu mama na yo adike kuluka ngala makambo me tata sukite akana omeka libale ti Mungu azongiti lele betwa kuzokota mapapa bwana nadingina bule moko jenu me dikoleleka ki mukosi ayebi yote ngozala kati babiki sokufina ki atamoko me mama na bino lelo alala tata na kotina ba ngonza njala kula batanga mambali te basaka bata basi na bati bakomoni na mutima yiso fengai Jamais. Jamais. Nalanga sokola mena tiki. Ya nini ngona buma nzoto na kwena ngape na mabele te. Na sakani na potopoto te. Ya nini nakano buma nzoto na langa makase boye. Uwo. Maya ngona sema kala moka. Abe. Oya ya ko soboy. Ako sokola te. Ya ngope mafuta kambongo te. Ela lo sokole te. Hata mokolo wako te papa yo sokole menga kamata sisa no sisa no sokole neno okamata bapesa te apa sokola te na kote sa katinya elanga mo pima lokola freon ezape elanga te na sokola nanga na kata nzoto banduko na libanda na kokite na sokola nanga na kati elangizala kame oyo ondire bashaka kupengana ondire lio moko afani na kwanza kufula na bato batalaka makambo departement elanga okozwa elanga bezwela okoyoba te oyo eza kozwela bana kongo eya dose makasi sikoyo bokoluka bato bakosokola bino
na sokola na ngana kacha njoro na libanda na kokito ilanga pola muka kuto kanisa bate yo ba break biso watoto yina mai to rezo otuna boy oyomone langate na yamu tan chonge na soge ngana bele kotala yo elale liberate yo zako yane to yana le kawo te na zana mwadi soluka kana yena ngoto solula elale ndiro yiba ki penza biso bibali na kasaka kasi civilisé ayawu benga civilisé merci ngaba kiti bato nyongo bazoya ozwa kaka bazoya ozwa etakala baya kozwa nga muntu soko defi nyongo na bangu futaka bafute nano biso te ngo na kufuta na zo wapi na yibe bongo benzeto yo muteo ya bukoko zana ngo odlele nyotso bakriya bazangu ya kutoba nzete banzete bukoko to ya osala bajene bayoke muteo mabe bakeko sala banzete bajene tozoko zwa bakriya te bukoko balengete kaka bojene ngala vandi na ndako kuna ngala lobi jamais papa libérateur na mona yekala alors le lelo fona komela yekona na solo na ye mwamuke yango ana na zako ya ukonja quartier sino te kitu wana pesa kangai te ndenge na zadia wanzo tu zungi penda ndenge na sala dojo yule kisaki wana ntuka bien alo kana verify yo soko na yao tika yo oya muntu kokosa ngaye baruka na colonne vétérinaire yango papa yo linga mai tele kaunena boy fote langa bongo ngai to ya mingi ho lango yo to ya mingi tala ka katire na ka na sokola ta na seme kaka mai boy pa grâce kanga na lobe na mai na yo nanga je m'en fous mais solo yo okanisa mutu babwake na fulu oza oyoko pasi te iloko te sikoyo bien penza nakala ndenge ezalaki liboso ke sokufini na gangi sikoyo bien oyoko pasi te pasi ezali lisusu te sikoyo mzero makasi telema nazali bien sala boy sifike yango oyo sote mwa okena tala bakuraja yango oyo nane nzoto ekumi malamu yo papa libérateur oyo mwadi solungano yedi yo awo oyebi bana oyo totalani lupango bana wapi oyo totalani lupango na ngayiko na ngambo oyo boy bana oyo oyo ya mebale te oyo bati lupango oyo bana oyo babala akapamba pamba soko lekele mielo nonante oyo pusa na poko na sosante bon bana oyo bayala wana oyo babala akapamba pamba saka misika beta kana bango na chance na bango babalaka basali nene mais papa libérateur tika oyo mukuse wano yibiye mukuse wapi oyo abalaga diboso ava oyo abalaki sikoyo oyo akendaki turo oyo woto bala turo na yo mona nguo oyo ya mukuse lokola cravata na yibiye oyo babienganga soki bibi soki lili bebeto babenganga ye nena lili bebeto lelo bebeto na yibiye na yibi te soki likambo nini asadi na ndako mobadi ndenge tuzadi awa mobadi aye kutika ye mobadi kutu akoti na lupango na bango te akomi kaka zwi biloko na mwana atiki ye na balabala ademare camion ye wana zo libale kutu njame na bomoyi njame wana baja kubala baja kuboma soso mabala boye ja kukufa mawa nana kangere bana oyo motema mabe boye libérateur oza koloba nini yale kama mawa ya nini moro abali bolebe loko abaro bongo sikoyo ayo zonga yo loba ke ya isengo tala izadi isengo tu nanga ipona nini yesengo lele ndi kuna yewo ya bala ke oyo babienga akasoki kisakata mwana wana lili bebeto wana na kumini ye ngana lubi mama na yele tale na fete kama tata mwa loso na madesu pesa ngai mwana wana fo yuga ndenge lubaka na ngai halungwa kuna yope papa bilali lukosu leki yo yangu ana mwana najua vwandile yo na ndako abala akate ebongo mutu ande mwana ngana kana kusepela nayi me balubele yo makama verte yo sepela na yete pona nene
yo bana yo pe ngana sepeli lukula zongi alonga wana ya motema mabe zongi na ndako na bango bongo balubiso ko ke yo beto mo yango zongi beto be mwana ezali malamu oza sepela nango makawa yo sala ezali malamu o ya motema mabe yango ya otula kuna so ngana ko simba yo omoni makambo pesa kanga kanga pine soko ba ya ko tuma ba teme ngara simi yo nalubi makambo pesa kanga kanda yango yo lubi likambo ya mwana na ngayo yo za kulubila ke abala kate likambo wana na likaka kuyuka ngute yo ava bonga na yo mona nwani na yo eja loko fo ba ke zwamene ba yeba loko nino yo boma kana sema po nengo zo yina bana banenga ya bote alonga na pesa ngala ko jwa mala pati merci lukulo lubi o kubeta ngai ngapela tana tini kubunda teme na ke yika o motema na yo mabe na kene motema mabe na ngai motema mabe tala nwani na yeni ama sante ya ko bondela ya loba motema wa yo bana babala te banenga yo tonga oh Dia. So ya motema be, ya motema na jomoko. Oh. Ayo makolo ndenga na kokena makolo yenga yo ya lesisi. Kana nga utala miziko yo beta kuna na hotel midi. Ukola mone ba yo sali sango boy. Yali kama kozala ndongo. Naba yo ba beta bale mama soso ba ko beta na tongo kaka na yolo wana hotel meri pe mezeke wanga muzika na yolo wana sobala ngo pe sobala na yolo wana yo mone be aluke mbuka mo bema batona la yo soko nena ba ko sala papa mbote nge mbote na yo ambore o yana nkamo to yini pa na yo e pa nga ngaba kite yaya ko luka mama papa Ubani sa mutamalare. Yo mwana pale na katine. Ako isusutela ko. Oh, yo boni boy ko. Papa. Avanza la mutu azala kandeke. Papa. Boko bisalele mabebo na mwana mukele kaonene. Kaka boy. Tuzolala te butu mo bimba kaka boy kaka papa. Le va mettre dido. Papa. Mate musozo ko mona kaka mutu. Nzoka bisalele na ye. Hi. Nini boy? Esani ye boy nini? Papa. Na yine pa na yo. Omona mwana no. Na souffre pendant moyen te. Na mobila meza ke na siri ko teka ngo nyonso tu. Na otine na l'hôpital moko na tamba ba l'hôpital minene o na l'hôpital minene soki le vanium. Bateli mwana moto. Ba bio eza pali. Na sesi be examen surtout e ko changer te. Bien on a ba yebisinga ye. Ba la kisinga ni ndako na yo. Ma mungono. Wa be l'hôpital ya suko to keneki oyo ba ko soigner ba diko ko soigner bientôt mais metri kuna. Na kimangwe pa ya Jean-Marie Wive na yolo. Kuna pe ba soigner ba kokite. Ba lobi pena moyete. Yango mokolo oyo yakaki na ndako no. Oyo ko buka bakasa. Ah. Ngo buka bakasa kuna pale na ngolo baki kenini yo soigner ke. Yango na yene pa na po o meka na ko soigner mwana pena moyete papa na ko comprendre ni le ko sale boy. Bilo ko zalaka na Brazzaville. Bakana wana pe pesa ka bana nzungu kano soko ileke minga na mbuka. Monna ke sala ka bana. Bujaka na Brazzaville. Papa to bana ni na Brazzaville na boti bangoni ka kuna. Moje na bangwa usana ko bakasa biso sala sawa. Luka to zawo sepala nengo zawo kota minga ko bakasa bato sala sawa. Papa soigner nga mwana tie ko lobana makambo ne saka mboka kuna bato pe saka kuna pe bato mboka pe ba traverser kini kuna te papa. Na ine pa no soigner nga mwana. Mama, nako kosa te na Congo ba lenga la vérité. Comment une chasse yo lenga la vérité. Malari ngana sali saka zama maladi ya mike yo te. Ba grand maladie. Maladie moko ya monene. Nako ko pesa yo ke zambi. Lokola rim. Oya yo ka sonya maladi Oya yo ka sona ngoya pama lokola lokito. Maladi misusu hepatite. Oya yo ka ta Valeria malade. Na vwana ngoya makasi. Oya boy ngara kokate. Malama lokala na yene petalo. Mama nganga batala ye. Soko na boko mema yena ndaka njawe. Soko boko sala nini? Soko boko loba nini? Nenga boko sala, nenga kaka boko sala. Ngara sala saka kaka lomoroido pota mu Kongo. Swangena mbunzo mwa kosa, walale moko ya bongo, oya okene neto ya ozonga. Walale ngara yo sala. Me oya walale boye. Nano na sala sate na ko simba bisimela te. Na ko fungola ye vile brake, nzoka zali kama pisto. Wana na bumite? Na bume. Ngape pinete. Vile brake wana sala na ba voiture te yo pesusu.
kasi yango nalobi na yao loba teke nalia mbongo na bino lumema ye epai ya bata mayele lokele na ye Maman, tellement mal. Mais il veut dire, papa, soignez nga no mwana ko meme ko tie meme kisi na zolo te pena papa mwana ko souffre. Mama yo ka te ko promola nga muntu wa. Papa yenga na soigne ka te na yo loba na soigne ka te na soigne ye na nene na soigne na nene. O ko lo meme kisi meme. Buki meme makasi ko no tie na zolo ko papa. Bokanga mena bato me oya ngana lelo mamona yale babe. Na soigne ka oyo te na soigne ka nga oyo te banduko. Même dans le mafulu soigne on te katoye ah ouais. Yo Jean papa sur libérateur. To yana département na département ngama ndalo yo na kokate na swala ngote doze ya makasi fo yo ngate mama c'est dans l'année muto to zoye ga to kene ga tana ndani bongo suko mugono wa ko tenga na nata mwana mena no ya wa kufela ngawa na boye mais toi tu l'église kasi bongo suko to sa ndenge mais l'église on vous avez l'église ko papa ko la semaine mais l'église mo to kene to mama ngayo oya yo luka ngana kufa soka kufelewa boko pesa nga amande soka kufelewa papa edenga na chemwana na mokongo malade na yo ngana kero ko yede yo oya ngana na ko yedenga bobe mana yeli weza la kaboeteli wape bomaka tokene toke tu taxi lona yewa ni we bomaka lo besaka le ngala bobe ma bema posongo ko kene boy wo bozala na brasa bo lengete bo yo kota oh hata makamona ho loba go besala pasi tikanga na sina koti sabe loko nakena na sendo yawa pa ya nane moninga ngaba yawo loba hello to green nani giba yawo benga ye ayawo benga yonkoma na yeso yawo lo nini koma na yena kubunga kuna na sendwe mawa nani sika ngunini ba yawo lo kuna na sendwe ngana bungi ngamukolo ya hello to green gi so gi le prince faza la le prince nakana ko luka ye ateka na ngabe loka wese bale ba poma muntu wa bakala ya basika oya ko yera bila wa yabete bo bameka bangwo nga mwana na ye makambo soki nalobi alobaka ye na pasi ya kobota amonaka te alobaka te semble tuka bina kilenge ezala
asalaka kasi nakotala géographique Congo Congo Brazzaville ekangama na Congo démocratique donc eke kukoleka na mukala na kimia ekangama lisusu na Uganda ambo ale na suka nango okangama susu na Angola beki bwana nge tourner ni na bulia nyos inani diako ndakuwe vraiment ko jange kene tile maka odu manga wadra ye wana yawa lao mwana yawa lao papa bwana na yo kuna yana mangala na yo ya Brazzaville mwana yawa lamo toza moi bien boni pino bozani malamu to yawa lamo te mama ikaw nini yo sare boy na sepelite na legi na sima kuna izate bo izate kwa nini pona nini izate na zo metuna ngamo ko pona nini yate nini wazate mama bo sege sanga menge soka boko sana bongo foko yewe sa moro oya yewe ke aya moto ya hotel wa kawango yate le kaw nini bo bugi ango bokati ango boy bokati nini mama yate bosala nga mabe boyolemesa nga na nzolo meni papa zani na vérité tokoloba okokoupe na kati okoupe ndeni lobe nini kambo tokoloba nini wana okocomprendre to juste nini nalobela yo boye nga naleki na nsima mpona mpuka makasa oyo nasalesalaka ya bokoko eza te bokati yango mpona nini bokati yango mafille bokati yango mpona nini nga aza fille te naza garçon voilà mpona nini bokati yango magarçon tala mama oyabaka azotuna misisa wana oyo nsima surtout oyo ezalaki pemene boye bolongolongo mpona nini makasa oyo ezalaki na nsima bolongolongo mpona nini nini matembele soko nayebi te po yango ebikisaka bato me makasa wana oyo ngai nazwaka mpona kosalisa barobokoko bokati yango mpona nini ezali kosala ni salite kwana nsima te mama soko losomi lopango eloko oloba teke nyonso bokokuta kuna fo bokata yango eloko nyonso bokokuta kuna nzete nyonso bokokuta fo lolongola yango mpo bomonaka boya bakolo lopango mpona nini boye njame bota te yango ayebi te ntina nango mama boye yawa nao te oyawa seka yawa sala yo frégir mama oyame mpe moto eloko ekiti nango bokotika nga boye kaka eloko ekiti wana ezalaka makamakala te oyo ya balobi changement yango oyo moto aye kotela bino omelanga nini sokisa na sokisa bango aya osokisa aya na voiture alenge te aya na badiama alenge te langa yele ye sokisa bolingo yo bara enguo ina na yoga kaka loteka kango biso yaka nango pambapamba meme na Brazzaville bakomelango mingi bajene toso bakoprefere ni oyo bakiti oyo bosalaki yango wape kaka na Brazzaville oyo toyaki nango koya soki bolingi bosalisa mosusu mama menuiserie new décor iya na couragement université na kapela kuna na mombele wana zosala bakiti nana ovani te yango moko yozwa yo nana ovani te yango moko yozwa yo ngana yokana ndenge bokuti Brazzaville ndenge bokimi betoma oyakaka banduko na biso soko olongo sasa ndenge balonga otuna moto ya mbuka ya oyebisa yo new décor kaka kuna na mombele ayo osala bakiti otale mwasi oyo nane oyebi papa oyo papa na lida afwanaka na mbango kaka quartier na nsima wana ye mpe akenda kosalisa kuna basaleli ye mwasi oyo nani komona ye ebungaka nga nani mc mama na dorokase asaleli kuna aniolenga mama na kevi ayo te osalisa yango kaka kuna ona lobe nga mpe na kotikala te na kosalisa nazala kosela soko bafuti mpo balaki biso soko bafuti kaka yo omona nsasa ndenge ezalaka na esengo papa mele nani te monsieur maman maman abon à vous à votre santé
Papa, on a ni pressé na maloba. Papa. Loba na yo. Oye bi no. Ngai pe na ko préférer mi na changer na. O moni ke ba chaise ko pena o ko mi modèle ni akala. Na ko luga ni na changer pe modèle ba chaise mais soki na ko mi prête pour mi ko pe mbongo ezate. Manda mambongo na ko portable. Na sina utiliser ki ngambo. Soki manda mambongo soki papa na bango atindele ngama mbongo. Après na ko se o na ko jono la sangani esika ngo papa. Kamote mama. Kaka ndenga to yo. Comment ni wa boloba? Comment on est makasi? New décor. Kasi batu basa bien. So pose na changement na yo na linga na changer wa wese na yo na changer wa wese ya vendre la la salle de bain. Uyo kiwa mbango mwana mobali mabenga Gile Prince na Sendwe. Ayo tika ngo hotel boy. O vana na yo me oyo sala mukumba. Boye kaka. Kitoko Sanje wangwana. Obige suki boye ngabe funa kene pa ya nebisa mama to kutakine braza mwana mama na bibishi. Mama bibishi. Bibishi nganzeni. Boye kaka mukena kisasa ubano yeba bado. Papa. Kinshasa fo tala moto nini yo solo na ye. Moto nini yo tala ye. Moto nini yo loba. Mpo insaso yo lengete soko ye. O solo na oyo azaza loze motewa le kundo. Aya motewa na ye wape. Bana ba yo beba. Bana meke ba yo pesa ba kolona bango. Kinshasa yo. Ngara yo loba lokola Jésus Yesu. Kaka na ba proverbe. Na comprendre makambo lobi te. Bana mikeba zo sala nini? Quartier yo beba. Ngara loba tena mema wakamoya. Po yo tumanga, ba yo tumba bato ba yo tumba. Muntu akome lokola kaondele. Mutsa yo zika oye. Ayo zika. Mugono, naloba kilo nini? Oko ba ko tuma bato ni awa. Ngoma kama ko tumba bato ngo kipenga nga. Yote. Yo mwana yote. Papa, na wita yo loba kino. Na linginde omoni ke cabinet na oya sima kuna kote matembele zaraki wana. Ko kutana kata kini matembele wana. Aza na posa na sala mwa toilette moko ya bien wana. Po omoni ke limso na tonga suma ndako koto yo. Po na sala toilette na place matembele na zaraki. Mama lokolo bozana na ba moyen. Bezana na ba fote pesa to yo zela. Oyo bara ba yeba kato yo zela. Ilokolo zana ba moyen okeka ka wana na Sendwe. Ukumona ukosoma pa kokekesa lotalo Gile Prince ayo yo lo yo mawa. Akosala yo akobongosa yo. Oyake mama. Oyake. Mama. Na kitsa soko mesala nango kaka. Soko mesala nango yango ndiye kosalisa yo po ndeko koma lingomba. Po sambela mingi. Nzama linge bato ba yo sambela. Wana basanze yo pusana. Soko fana molile satana komeka yo, akomeka yo. Uyo yo ka ba combat spirituel ba kama bele bato ba yo. Papa, merci mama. Papa. Mota yo mela, oyo benga ye. Nandi ba bien la chanta. Bo wote present mentalite na velo soko ya. Na yo mela, oyo benga. Pora sanza, po yo se pa la bien. Excusez nga ka. Atika ba se kese na yo. Excusez nga yi. Boza lukola bato baza civiliser mota yo mela, ozire ya mela sisi. Hai, oyo tuna motuna. Yo ngara yo mela. Yo lo baso papa pona ndima. Mais yo lo PCA wa no, ce pona ko salisa bakiti boy. Yango nga pena lingi ke no papa lek na so fulgence di tunga. Yebe fa ke ne salisa bakiti kuna. Ayana moyen, kuna lukaka moto ayana moyen. Ye demanche pa na tongi ye te bande ko la ka yo. Demanche na ye pa na kutana kana ye. Aza o kene. Ngana wote na makanza na force tranquille. C'est domestique. Ye tala nzoto. Ukarasa moto. Wayolo ba soga nene yo kene. Mutane wana ko tina ya so bakiti. Wewe ya patalo ko. Oyo yebi. Ah merci hein. Merci papa. Merci. Mais bon ça tout bon zongo ça va faire lo ngara tiki. Hein? Biloko wana na salisa na kabokoko soko botiki ya maboye ya wala mote. Mais fonga na meso na quartier. Hein mama? Taka ko lo kama tiki sauna le bena mera mingi. Oyo nga na ko lo ba wona tika leo. Otika lo. Okay na mara mwe papa. Merci mama. Ozo sa matita bokoko ha? Na ko tungsa ngone. Zongo sa ya ngo pela ozo sa mama. Oyo kama wa. Tatu aza munoko. Oyebi no mugondo. Papa ko lo ba makambo solo hein. O mec faut te modifier ni ndako na biso mona tekini ba chiese comme déjà de modèle. Ouais. Atanga pe ça na passe hein. Toza ni bakiti ya boye donc. C'est ça la ni bon hein. Ouais. Tout
Bamambo te? Tati na lina tune. Namoni ba robe moi ya mariage libanda kuna. Bolwe sango. Bon, en tout cas, je sais que je vais un mariage. Je vais un mariage belé. Je sais que je vais un mariage. Même si je dis que je vais un mariage. Donc, tu as des accessoires à mariage, tu as des grands, des couronnes, des voiles, nous sommes mariés. Tu as des pour camarade nanga linga balé, pour que le robe bapesi nga sango ya salon na bino à la crainte de Dieu. Yango na ye na tala nde ba prix na bino nde bosala suki na yeba. Wana ko banga te maman bon. Na ko pesa le bon pota nan ba modèle monsieur ba robe ezali awa. Vraiment to louer ça na prix moko abordable yo moko fo sepela. Yo moko fo sepela yo moko tala kuna to pesa album soko moni modèle yo ko sepela nango. Oyebi sisi to pesa yo prix me ko sepela. Tinda ye kaka awa ye moko akomona ke awa vraiment makambo malamu ezali. Madame, permettez, hein? Mais nous qui l'avons vu, ma voile, ma couronne, ma dîme, est-ce que on a ma voiture, mon décor raté? Oh papa, on a une spécialité na biso. Donc biso awa likambo etali ba marié. Pour l'être marié ou ya bali. Pour décorer voiture à mariage, en tout cas on a des spécialités na biso. Yango no moni so to na ba robe belé, biloko no se ba marié to za nango po musala na biso vraiment te font la salon oyo. Ya ba marié pour no l'être ba marié ko s'occuper na ba marié. Pour décorer ma voiture qui paraît selon qualité, marque de voiture, ou bien ma prix sur ma voiture sera ma prix moko. Bon, ça dépend de la décoration yo lingi parce que la décoration ça la ndenge na ndenge. Ce que yo lingi ya moi simple, to peut ça peut prix na ndenge ya simple wana. So peut yo lingi décoration ezali comme ta mona ona nzela lobi oyo ba saleli yango wapi? Yo kaka mbongo no ndem to kokata likamo. Mais nde ba prix na biso eza raisonnable. Bon, comme ça, nous voyons que c'est pas mal, ça n'a pas de ya awa kuna moni awa, ma ça va. Ah, papa awa fin. Tantine, excusez, tiens, na sipe le modèle ya. Bongo manawe. Parce que nous awa. Awa kakati. Awa moi ezate, awa so yete donc et pas monsieur ezate. Donc awa za sukisa. Tantine, na bima pe na mbongo te na zoni na ndako bongo na esima. Bo soki camarade na na tinde a adresse pour na référence à Royande. Oh maman, les esika ko bunga te, pesa musika te. Tu allais sur sauce à croisement sauce à Boussou Jano 88. Pour comprendre bien, il y a ce en face à oxygène, so y a kuna kuta sa la crainte de Dieu, vous allez à disposition na ye. Bon, otika madame na kenda kuna zoya. Likamuti en tout cas de l'ozela yo hein. Oya ko tala ba modèle ba robe ezebele, ko sepela gaga.
Razia amonaka te alobaka te